La prière, la prière, c'est parler à Dieu. Kosolola na Nzambe, lisolo na yo na Nzambe, lisolo na yo na Tata. Pourquoi soki oza devant likambo ekomeli yo? Pourquoi soki difficulté moko ekomeli yo? Au lieu obuka mabolongo osambela, au lieu ozwa temps ata quelques minutes osambela, omona nzoto nyonso elembi, makanisi elembi, force eza te, mais quand même oza na force ya kozwa telefone, ya kobenga camarade, bosolola pendant 2 minutes, pendant 2 heures. Masolo oyo ntango mosusu ekomema nango solution te, mais oza na force wana, mais force ya kobondela eza te. Ndeko na ngai, eza normal te. C'est que y a quelque chose. Le diable sait, Satan ayebi soki atiki yo bondela, okozwa réponse na likambo na yo. C'est pour cela akotia yo bolembu na kobondela, mais akotia yo bolembu te mpo benga motu na telefone bosolola. Telema na losambo, ndeko, ata pour quelques minutes. Amen.